Sengozali ya biso bandeko na biso bandeko bozomi libanda ya mboka bandeko bozali na Congo bandeko bozalaka partout na mokili dans le monde ndenge tolobaka pona kozela rendez-vous kaka moko masolo ya mboka masolo ya population émission ya bino bayimboka solo solo bandeko na ngai na pesi bino mbote po ete lelo tokobeta masolo na etali actualité oyo koleka na mboka na biso tokoluka to ebalelo bandeko balandi fin ba dédoublement ba parti politique eloko nini ezali koleka mpona komona ete baprocès bandi koya na nsima baparti politique mosusu bakondima te oyo ezalaki décision ya mosala sensa asali to komona mpe lisusu na ngambo mosusu likambo ya badouble nationalité bandeko balandi elongwe kuna eke na gauche ezongi na droite bao bafunda na bayimboka bakomi koboma na likambo ya double nationalité tolongwa wana te bandeko balandi seni akomilengelaka mpo amema bato na maponami kasi na ngambo mosusu bandeko babandi lisusu koboya koya kokutana na seni surtout bandeko ya opposition mpona kotala lolenge nini na baregroupement politique baparti politique esengeli bakiti na baélection mpe na suka likambo ya machine à voter bandeko balandi likambo ya machine à voter erebondir lisusu bapays to pays efabrikaki bolandaki na Corée babe ete bango bakosalelaka yango susu te mpa na bango me kasi na Congo awa balobi bakosalela machine ezali machine à imprimer machine à voter eloko nini ezali koleka bayi politique bakoloba se koloba seni mpe azali déterminé mpona kokende na élection le 23 décembre oyo bandeko esengeli bamilengelaka convocation encore électorale kala mingi te dans 5 mois bokoyoka déjà masolo ndenge kobanda seni azali déterminé mpo ete masolo ekouta na gouvernement mpo ete baorganize maponami bayi politique bakokanisa nini na oyo kolekaka attaque ezali na kati ya famille politique te attaque ezali ya parti politique ya bandeko mosusu kasi moto ekopela à gauche à droite na baétat major politique ya baparti politique moto ekopela tokobeta masolo na nani bandeko balandi tokobeta na moko ya bayimboka oyo azalaki na parti politique lelo oyo akomi kokama oyo aye parti politique to pe regroupement toki koloba bongo ebengami mona kombo ya génération active des jeunes nationalistes bongo wana tomoni mwana mboka aho mokola mbote mwana mboka mbote ndeko Flavien atako aho mokola panza parti à Steve Mbikai, proche à Steve Mbikai, secrétaire général, avec Kosala et Ligablo. Na moni politique, les lois Kosala parti politique, ils allaient konginda, ils allaient façon konginda. Et comment le corps de l'orchestre, au moins la BCBG, ils allaient wenge maison mère, ils allaient comme BCBG, qu'on appelle comme El Paris. Et comment on appelle la parti politique, ils allaient CG pour créer yo. Faire les allaient qui ne pas créer, il fallait allaient qu'on pas créer. Et comment on le voit dans politique, comme on le voit massano, comme on le voit musique. Maloué pas non. Ndeko Flavien, na pêché d'abord merci pour na oyambinga lisusu na kati ya émission to kundola oyo ezengo moko dali mokambi na yango mais na koyebiso eloko moko ne loko oyo fongoli comme parenthèse na komona ete ozalaki kuna olongwe osali boye na boye oyebi ndeko Flavien eloko bato ebele bayebaka te na vie politique il faut mutu azalaka na makanisi o esengeli ya ye pour que mema eti na suka batu bakoyeba kososola lelo ete Aron Mukula atikala jamais kozala na kati ya opposition nazala na opposition te parti Steve Mbikai eza ya opposition yoka sauf que eza na eloko esangisaka biso mibale eloko esangisaka biso ezalaka dialogue dialogue oyo mokonzi ya mboka akonvokaka tomonaki ye azo soutenir dialogue biso pe côté na biso tanke ba nationaliste to ayi pe ko soutenir dialogue eloko esengaki ke no tosangana tozala bomoko pona kosala sensibilisation ya dialogue wana voilà koyokana te c'est un peu trop dire mais ya malunga nde ezali nini oyebi soki nga nalobi lelo ke ngai nazali nationaliste nazo soutenir mokonzi ya mboka etant que nationaliste ekozala malamu nazala na kati ya poso wana oyo nazoloba na kombo ya mokonzi sans que ezala na bato bazotiela ngai bapo de banane voilà liberté d'esprit parce que nakenda kuna te comme étant mutu ya opposition nakenda tant que nationaliste oyo azalaki convaincu par rapport ya esaleli ya mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange comme étant nationaliste. Mais na moni ete par rapport ya nzela oyo ngai na moni ke zo simba te e kozala malamu ke na oyo ngai batu otozalaka na bango tokoka kosala soutien na biso pa ya mokonzi. Parce que nini eza na batu ebele o balobake no bazo soutenir mokonzi ya mboka. Mais soko ya mie na mission na yo boye akokoka koloba yango te. Azobeta beta munoko. Mais biso na kati ya GAJN Génération active des jeunes nationalistes soutient la biso dali total. Tolobaka yango
tango nyonso. Alors, voilà. Les bosali mouvement na bino, les plateformes parti politique ou bien parce que du regroupement politique toujours qui n'est pas voilà. Vous avez une majorité comme parti politique. Les loyo to ko melinga organiser élection, mais tango ko mona na ngambo ya seni kuna. Ako senga na parti politique lelo landi masolo ngi zali ko kende me bande ko opposition ti lelo na moya lelo ba ko boya misu ba ko boya ti na moya lelo na ko pesa nga kisa dynamique ya opposition oyo kama magana mwana moka Martin Fayulu ba parti politique pe bele ya opposition oyo ba ko boya ti na pokwa lelo masolo ya seni ata ko bande ko IDPS ba kena ko tala machine à voter ngo bino bozali ba politique boko milinga na pona mi bozali ko soutenir mokonza mboka boko mona makambo na ndenge oyebi ndeko Flavien tango ete tozangi kokende na maponami na 2016 ndenge sengelaki esalema bandeko na biso oyo ya ngambu wana ya opposition voilà bato wana nayebisa yo bazalaki ntango nyonso kotya makelele non il faut tokende na maponami toza na posa alternance toza na posa boye na boye tusa ndeko na ngai tokokende na alternance ndenge nini na kati ya mboka oyo soki maponami esalami te yango omoni ete bazalaka toujours na bagenda caché mpo na bango ezalaki liboso tozokende na transition sans président de la République Joseph Kabila Kabange bamoni ete makambo oyo esimbi te bakoti lisusu na makambo mosusu likambo ya transition sans Joseph Kabila babi likambo ezalaka na mesa non na bango le 23 décembre élection ekozala te soki élection ezali te bokozonga na case de départ wana ndeko nanga Flavien nakoyebisa eloko moko élection soki esalami te le 23 décembre ndenge bango bazokanisa eza na mutu moko te oyo akende kozwa oyo ezali danki na ye tolobaka na lingala aya apikola mokonzi ya mboka longo ye na kiti wana aza te c'est-à-dire ti mokolo ete tokosala maponi tokokende mapomi na kati ya mboka oyo mwana mboka Joseph Kabila Kabange nde azali président de la République bandeko wana baza na eloko moko oyo bango batikala kondima te le tozokende na kati ya maponami tala bango bien nde baza na kati wana oyo akei boye oyo akei boye oyo akoyeki basangani basangani mais nayebiso eloko moko atako basangani soki combien o 150 partis politiques et opposition ba créer des milliers ba regroupement par ya politique ba kotika la ta mukolo moko te kolonga majorité présidentielle bino bandeko majorité na habité bozala kana planète mosusu ke ba imboka ba congolais baza na planète ya Congo bomona kaka élection yango kaka majorité nda ko gagner na na biso ke majorité ndi azana monopole ya ko gagner élection aussi longtemps 15 ans au pouvoir 5 ans bango ba ko ba été social ezaka kao policier afuta makambo na mbongo moke médecin ndenge moko enseignant ndenge moko bino bandeko majorité lelo na social beaucoup kate salaire a fonctionner na se beaucoup kene na discours nini bino bandeko majorité et pour ça la bino sonité ko tambola o ngai ndeko majorité opposition ba ko kate jaka discours akolobaka o topé boza convaincu ya solo na motema na bino boza na planète ko ba congolais bazali ndeko Flavien balobise pa na ezala biso ba etoza na majorité ezala ba bazali na kati ya opposition eza na mutu moko te oyo azwa peuple a privatiser ya koma lokola ya ye na poche peuple ya mutu nyonso peuple aza ya mutu nyonso ya opposition na majorité ya opposition na ya majorité mais ya mutu eza nini joueur nyonso soki ozokende kobeta bale aza na match entraînement esalamaka liboso mais tala bango ndenge bazali eza kaka badistraction oyo toboyi machine à voter oyo transition sans président de la République Joseph Kabila Kabange pendant que majorité présidentielle aza na komilengela tango mutu aza komilengela aza déjà na intention ke ndonga na kosani na koganye yango na koyebisa yo kende ko na ngai oyo biso tozali na na kati ya majorité eza ke pouvoir oyo ezali ya banationaliste ekotikala kozala jamais kokende na maboka ya baréactionnaire bandeko oyo bazali ntango nyonso réactionnaire to ba opposition mais bango wana baréactionnaire ntango nyonso na baambassade na étranger koluka ndenge nini comment est-ce que bakoki kosala mabe mpo na mboka ya Congo parce que peuple aza na posa tokende na mapondami ntango bino botie na mutu nango biki no transition sans président de la République Joseph Kabila Kabange mais yebisa ngai na makalisa bino ezali c'est-à-dire boza na kopréparer oyo ezali coup d'état mais biso banationaliste olingi eloko wana te tolingi ete peuple congolais ata na bilan négatif na bino boyango na kitunga colonisation ba congolais te omoni yambalo au salaire ya ba fonctionnaire lokola bazwaka mo ba 100 000 francs to ba francs congolais so bo voter susu bo accompagner majorité et comme 200 000 yango discours bo melo congolais bilan ta koso beza négatif bilan eza négatif te
oyo etaleli et puis na moment tozali tokomela na campagne te mpona représenter makambo nyonso wana yebango kaka ya motu ezali ke mwana mboka Joseph Kabila Kabange soki lelo oyo yo azwi pouvoir na 2001 toyokoma na 2002 juillet il faut que tokende bavote tokende na code minier code minier oyo ezalaki bamultinational bazozwa 60%, congolais ozozwa combien 40%. Mais il faut tozela ete ekoma na suka po ete biso pepe de Congo toyeba ndenge nini ya kozwa oyo ezali part na biso. Mais sengelaki ke mwana mboka Joseph Kabila Kabange nde aza la place wana. Lelo oyo avec révision ya nouveau code minier 60% pa ya peuple 40% pa ya ba minier. Tout le monde qui est en haut, le te ba minier ba ko défiler, ko chama kelele, ba pression ko lolenge pour que moi na mboka Joseph Kabila azong sila bango 60, peuple congolais ni azwa 40. Mais tango peuple bitumba ezali bitumba ya makambo ya koluka parce mokonza mboka lingi 60% zonga pa ba imboka. Voilà. Ne mindele ba ko bundisa. Voilà. Yango oyebi makambo ezani. Tant to ba na mike to zokola. To zaki ko Mobutu alobi azopesa ba mindele bazwa autant ba biso to za boye muke. Yango leta tokoli toyoko comprendre makambo ngo. Mais mutu ezanini bana ya mboka ya Congo il faut pas comprendre ete mwana ya mboka Joseph Kabila Kabange azana posa ete lelo oyo social ya peuple congolais ezala malade. Tokobeta masolo social tozonga na makambo tali seni lelo yo. Na ngambo ya seni ba politique ya opposition ba komona seni akolenge la tricherie akolenge la mosala malamu te po ete majorité lelo yo bakende ko remporter ba élection za la baclé na ndenge salemaka to boyi ba publication na ba charte de combat yebisa ba imboka bakolanda lelo yo seni akotuta tolo akobengisa ba politique bakoleka kana moni bande komso bakende ko signer ka charte pour ba recoupement ya ba parti politique mais yebisa ngai opposition akomona makambo ya malamu te pona bango o signer ko sala akolukande asala a organiser tricherie en dehors de machine à voter yebisa ngai nanu makambo ngo pona bino bokomona ngo ndenge ni toujours ba mboka ya Congo tucha bango lokola ba témoin lelo peuple azozela maponani mais tozomona mbilinga ya maponami ezakaka na batu ya opposition majorité nyonso seigneur koloba andimaka yango mais seni ezali organe moko ezali indépendant bandeko ya INC baza na mutu na bango bandeko ya UDPS baza na ndeko na bango batu ya société civile baza na mutu na bango comme pe majorité baza na mutu oya bango mais yebisa ngai lelo oyo makambo ezosalama na kati ya seni eza ba décision ya gouvernement te gouvernement atiki seni asala mosala na ye lelo oyo seni amoni ke moyen ya koréduire coût po ke tokende na maponami ezali machine à voter pamba te histoire afuta ozonga na nsima ntango bato bazalaki na makambo ezalaki banégociation ya ses invest se babengisaki président nanga na bato oyo aye mpona koyebisa bango ke comme na 2016 tomekaki kozwa maponami te mais toluka moyen tokende na maponami boluka moyen oyo kosalaki non baélection ezala na coût moko réduit et permettre biso tokende na maponami mwana mboka nanga na plénière bamoni ete non toluka machine à voter oyo kosala ete et réduire coût ya maponami mais eza moyen oyo ezali organe ezali indépendant etali majorité te etali opposition te mais basali mosala bango mpona koluka koréduire oyo ezali coût tokende na maponami au lieu ke tozanga maponami wana lelo oyo machine à voter eye bato alobi machine à tricher machine à voler mais maponami nano esalami te bino déjà na mutu na bino ke non ayibi oyo asali boye na boye eyi koloba ete bato wana baza prêt ata moke te na kokende maponami bato wana bango ozala prêt te mpona kokende maponami machine à voter wana olandi na Corée yo moko ndenge nini mpona bango bakomona te fiabilité ya machine oyo bango moko bacréé olandi yango bapartenaire ebele basalela mpe bamachine wana bapeya bavieille démocratie balingi su machine wana te mpona nini Congo mpona nini seni akotingama kaka na machine wana ndeko Flavien eloko nezobatama na nsima eza mawa makambo ezosalama na kati ya mboka Congo d'abord nakoyebisa yo nyonso oyo tozovivre ezali œuvre ya baimpérialiste oui bango nde bapelisaka moto bango nde bazokopelisa moto bameki na église catholique bamoni ete esimbi te bakei boye esimbi te sikoyo tomekana kobloke susu na machine à voter machine wana tolo bango malamu seni oyo azali tolobi organe habilité ya kosala maponami na kati ya mboka ya Congo
asali ozali contrat de gré à gré nde baloba na lopoto na entreprise moko privé na gouvernement sud-coréen te mais ezali entreprise privée oyo evandi na Corée likambo te mais sikoyo tolobi ete ntango ete bino bolobi ete machine wana eza malamu te tout ça mais entreprise wana eza na kocontinue kosala bamashine wana mpo na nini entreprise wana eza na kocontinue toujours kolivre bamashine na seni wana ezali bamanœuvre dilatoire toyebi bato nini baza na nsima makambo wana nyonso wana ntango bamoni ete babeti ngai mbata bakainga kote ya nationalité nakita moye toluka balobi tosala nyonso wana ezali kokota na baambassade kosala kaka ndenge bakoko bundisa RDC pour que blocage esalama na maponami et aussi souci na bango makasi ezalaka ete na mutu ya RDC nationaliste azala te il faut toujours oyo ya bango marionnette ndenge bamesanaka kobalola bango na bango nakoya na potopoto soki mutu na bango nde azali ekopermettre bango makambo ezala malamu mais biso mpe banationaliste tolobi ete tokokanga maboko te tokodénonce nyonso oyo bango bazala kobongisa ya mabe mpo na mboka ya Lumumba ya Musée Laurent Désiré Kabila tokoloba yango pamba te lelo oyo soki bato wana tozotika bango ere nyonso basalaka oyo bango balingi non RDC eza Séoul te mpona koloba ete no biso nde ambassade toboyi bino bosala yango te non entreprise wana nde fai notifie seni etikali kosala yango te c'est-à-dire machine ezali toujours malamu bandeko kutu ya nini ya Senko bazalaki clair toza na posa baexpert bata machine na bacertifie yango basa certification ya machine est-ce que seni aboyaki yango est-ce que yoki majorité présidentielle te yabi non toboyi komakamba kocertifie non tozozela yango nde esalema maponami ekosalema parce que processus ezali très avancé na machine à voter nde tokovote bandeko wana papa jona chite moke bandeko wana batikala kondima eloko moko te yango moni même ke lelo oyo manque ya programme ya koprésenter na peuple congolais yango ozolukaki basala bablocage parce que programme na bango ezali kaka le rejet programme na bango ezali le rejet mais ntango machine tomoni machine wana yebisanga tomoni ndeko corneille nanga ekomeka machine na mikolo eleka epa badepute oyo momona ntango alex badepute machine ebloka to wana Kinshasa machine ekale yebisanga machine oyo babe ezali programme machine oyo esengeli esala mais déjà awa na Kinshasa ezokale soki tokei na bawalungu lokola na mboka na ngai na walungu kuna na este na sud Kivu epa na ngai yebisanga machine wana ekale kuna panneau solaire na ebite soki courant ezalaka to pe mai ezalaka na passion population na nga walungu bamonaka yebisanga soki machine wana ekale bozali na ba technicien bakolungwa mbango Kisasa bakei na walungu bakei ti na ba province nyonso oyo tozomona 26 province ya Congo oyo bazali vraiment seigneur na ba technicien pe na moyen wapi avion oyo bango bakosala ezali avion bango bakosenga na MONUSCO yebisanga po seigneur en avion te yebisanga lelo oyo élection wana na ba machine wana soki ebloqué na walungu na mboka na ngai yebisanga ekoleka ndenge nini population na kosuka boni ndeko Flavien na kanisi ete seni azali pe balobi machine ezali programmée limbisanga babi machine ezali programmée na bavoie ya bato pour la tricherie ya bino bandeko ya majorité to pe bokolengela makambo mosusu parce que machine ezali déjà programmée na ba ingénieur bo programmer déjà bato o bako voter déjà o bako bisa ba député majorité le ba bosolo la population oyebi wana ezali bato oyo bazoluka kopesa makanisi oyo ya bango kotia yango na mutu ya population obosani na 2000 kobosani te na 2011 je crois bien tant toke na maponani non biki wana ya seni bosimba yango te soki bosimbi biki wana nyonso kosa ekobomama ndeko na nga Flavien toyebi mboka na biso oyo campagne il y a diabolisation c'est ça yango na walungu soki machine yango na lobi boye seni organe ezali organe oyo ezali ya ba responsable et aussi seni azali organisé mais toujours na ba machine même oyo ya biso moko ta ba ordinateur moko pe moi moke okomona ngo pe ezumwa problème mais pour l'année ezali eloko esami na maboko ya bato c'est-à-dire œuvre humaine eza toujours na ba difficulté mais biso tolobi ete soki tomonaki ete batandi ba machine 200 nyonso wana
est bloqué, on a tobi que ta machine est mabé. Mais ce que ça descend, tout le monde dit moi 3 et j'ai problème. Est-ce que n'a plus kamboza wapi? Et aussi dans ma courant, ma cani c'était tant que l'olenge basali machine wana autonomie même wana ezali. Surtout autonomie na yango ezali. Ba groupe électrogène. Papa non. Tant que besoin que machine est programmée na ba commune parce que population mobanga. Machine est programmée, aussi pour programmer ya bino bato na ba voix na bango pour na tricherie yango ba obenga ngo machine à tricher. Mais yango population au télémela. Bato fu ba sosola ke malamu zani. Majorité présidentielle eza yango tene bezo kamba seni wana mobimba wana. Pona koyeba ete lelo tamba ba bato bazwi ba kombo ya bato. De beaucoup de ba candidature na les salamités. Mais beaucoup de combo ya bato ndenge ndenge okota na kati ya o ezali machine pour te bato wana na beza ba majorité présidentielle. Peuple congolais fongola misu. Bato omona ka ba le caractère ngo sa ba itanoike. Ba nyonso to le kaka na ba radio biloba lo bazo lo ba wana pour que ba élection esalema te. Bazana ba plan na bango ebele ba esi ba échouer pe na mingi ya koleka souci na bango ezali ete maponami esalema te. Mais biso souci na biso ezali peuple oyo azozela keto ke na maponami wana esalama na kimia po tolingi te ke ezala te lokwa toyaki na 2011 lelo candidat moko officiel a prêté serment esika koyaki kosengele mosusu mpe na ndako na esa nini a prêté serment tolingi biloko wana te. Lelo oyo eloko eza mutu ezali mutu nyonso aluka nde kimia aluka kimia to kena maponami ya malamu po soki bande ba mutu kaka boye oyo alobi boye non nakanisi bien tango bino babike eloko songolo te et puis so landi bien bato nyonso tu ba proposer eloko moko te bango za ba proposition te bango kaka ko boye non to boyi mais boyi proposition ezali nini transition sans Kabila mais transition sans président de la République. Vous avez bien proposition na bango transition sans Kabila. Balobi un peu clair. Wana na yebisa yo. Ataku de tozaboy. Mapata ekotia kokita mokolo moko te. Donc majorité. Mabele pe ekobalola biso te ke tozina na kati. Donc bino bozali ka déterminer na makonza mboka na autorité morale na bino. Soki baboyi maponami. Soki balobi ke transition ezali. Toko kene la transition na mokonzi ya mboka. Mais oui. Moi na mboka ro to na moi lombangu pe pona tuka. Poza la mutu te ona bolo baleki parce que na masolo na biso. Akona na moyeni. Ya masolo na biso émission population mission ba imboka bande ko boko lande émission na bino bande ko tutu na mitu na santa bu po bande ko ba pesaka makanti na bango to ya maka bande ko position bande ko majorité bande ko civile yo pende ngo landa biso to yiko la mayo parce que émission za dia population. Moi na mboka likama double nationalité pour tout ça wana. Likama double nationalité. Au monité bo fungoli boîte à Pandore. Oui, mais politique nous sommes encore bagué fongoli boîte à Pandore tango bandeli kamba double nationalité est-ce que na ngamba majorité bokokoka oyebi ndeko Flavien ezalaka pasi ya koloba oyo ezali mabe ya moninga mais tango ekozongela yo moko ndeko maka problème ozo comprendre lelo oyo tolobi ete oyo ezali constitution na biso moko nde boyi yango ezala mutu te ke o ngai na yo te nde tolobi ete no o totie yango ekomama ndenge wana te eza nde oyo ekomamaki ndenge ekomamaki biso tosala nini tozotosa yango mais lelo bato bamonaki ke kozala o ngai nazala nga italien amonaki yango ezalaki malamu nayebi te soki Italie yango amonaki yango ezalaki ndenge nini par rapport ya RDC bino kaka likambo kaka nationalité Moïse Katumbi ekobangisa bino te kobangisa te eza nde bosolo majorité on est bolala soupe ngi te Moïse Katumbi akomi kobangisa bino non eloko eza te peuple nde il faut comprendre mutu nini oyo yasengeli kopesa maboko et puis baye bazoloba nyonso wana mosala bango kaka nde lokuta bosolo ezali te lolenge nini bino bokende kopesa maboko pa ya mutu oyo bomoni ete constitution eboyi mpo na nationalité mosusu oyo azwa bino bolobi ete ye kaka mutu mosusu te est-ce que mboka ngo tokomema nde mboka lolenge oyo mwana mboka totanga kombo parce que ye mpe likambo ya nationalité italienne nde otangi eza likambo ezotala mwana mboka Moïse Katumbi azalaki gouverneur na Katanga tango wana azalaka na double nationalité te tango kaka longwe alobi ete alingi changement na mboka alongwe na majorité oyo komema bato na pasi fonctionner kofuta malamu te alingi okende place oyo ya opposition abunda po ete abengana pouvoir oyo ya bino oyo ekonyokola population akomi moto mabe nde likambo ya double nationalité bandi oyebi nini yebisa biso tango bandeko bana majorité double nationalité ezalaka te bandeko balongwe na majorité likambo ya double nationalité eza ndenge wana te ndeko Flavien
soka zala ta ba nationalité kama obombi yango oyena makamune ba candidature lelo oyo obimi gouverneur lelo obimi mutu songolo bato bayebaki yango te tango yoko yebana na sima yebisanga isiko bato bakosala nini mais c'est grave déjà donc au consacre déjà l'état au consacre l'état tout en étant gouverneur a consacré l'état mais yena ba nationalité na ye azotambolaka na yango mais lelo oyo c'est nini eyebani comme eyebani l'état osala mosala na ye kaka tango moto alongwaka na majorité mpona nini tango moto azalaka bokangi misu mponi bolandelaka te tango bato bazalaka alongwe na majorité ake na opposition nde bokomi koyeba badouble national tango azalaki wana boyebaki te mpona olongwaka bato alongwaka nde na majorité nde ezali nde esika diable avandaka na opposition nde ezali nde motuna ya population bakolanda lokuta lelo oyo tozoloba oyo majorité aza na eloko moko te na oyo etaleli banationalité soki kama ya mutu songolo nationalité majorité nde azolanda oyo ezali mibeko est ce que ntango ebimaki kuna na mboka oyo toyebi ya bapaya est ce que ezalaki mboka ya biso nde ebimisaki makambo wana municipalité moko ebimisi makambo wana bamisu baye kolanda so na nsima tomoni ngo mpe toconfirme toyebi ke wana azali citoyen oyo ya biso awa siko oyebisa ngai bato bazowela nde citoyen na ye ezali nde baye baza na kosacroche mpo bayebi ke na nsima bakobimata badepute mais déjà ovandi na mboka ozwaki déjà kozwa nationalité akokomela mokonzi ya mboka akomeli na ministre ya justice bakopesa nationalité ata ya congo bazongisela ye parce que soki lelo ndenge bandeko bakoloba ya ngambo bino babiki bofungoli bota pandor lelo babi na gouvernement oyo ya bino oyo gouvernement ya biso ya congo oyo plus de 80% parce que babi bazana ba phare de bande konyoso baza ko animer ba membre du gouvernement na zotanga azana ba nationalité ya libanda soko kina ba député na ebi à l'époque mona mboka Kameri moratoire yaka mbangu parce que mingi ngeko zatana msu katikati assemblée nationale à l'époque Vital Kameri bazana ba double nationalité soki bofungoli bota Pandore wana ekeme na batu babandi kolanda soko ba nationalité ya batu libanda mboka siko parce que ya epe bibini bana mboka ba municipalité pe ba mboka mosusu bandi kotanga tel membre du gouvernement double nationalité tel membre député national na bino double nationalité e kosuka wapi na mboko yo yango na lobité na baye bazolanda biso na biso baye toza na plateau na baye bazana kosala politique biso bilenge eza leçon génération active leçon ya monene na komona ete identité congolaise tozala nango fier parce que tomona kaka te lelo soki ozwi ya mibale ya misato nde okomi likolo ya bato nyonso mais yebaka un jour histoire ekorattrape yo mais tant histoire ko rattraper yo et ko commander tard yango wana biso esengeli na biso tondima nationalité congolaise toza na yango to bunda na yango ndenge to sa ma politique lobby pe ngai pe peut-être son aleki na kena salibo e ko landa ngai eza leso vous pas mboka papa ya okozanga pe double nationalité pe dozana te yana bia wana kutu pona ngana mona katina na ngote mwana mboka naza nationaliste congolais esengo nanga ezali ete naza na identité congolaise matondo mingi mwana mboka aro mukula mwana Congo nationalité congolaise ezali esengo ko partager plateau na yo ko beta masolo sans tabou ba question nyoso population mituna ka totuna kiyo na banjo zalaki à l'aise na mituna na biso population très bien zaki à l'aise toki toko mais naza awa na yo nakata mboka Congo naza nanga na Italie te bongo na komona pasi nini voilà bandeko bazali wana ezali aro mukula azana slogan na ye bandeko ya Didier Renders mais lelo na moni opemisa ki ngo ba moke batondo mingi na bino bandeko ozaki libaku ya kolanda émission population to bisino ezali émission ba imboka lobi ko za tour na yo kaka na tribune na biso awa ozo samba te mais ozo répondre na population mituna population oko ya nola sans tabou toutes les questions sont permises ya kotuna mais na souci ya kobanga ba institution ya kobanga ba oba ko kamamboka totuna ka mituna parce que Congo ezamboka na biso esengé to solola pona koluka kimia pe boanya pona kotonga Congo mabele ya biso mabele ba koko na biso esengé to batela ngo batondo mingi na bandeko susu na attention particulière ba akordaki to yambaki mona mboka aro mokola wazali moko topé mokambi ya génération active ya ba jeune nationaliste ozali parti politique ya sikilami bazana majorité présidentielle olanda ki miyano na yepi mituna na biso population tukutana lobi pena elenge mosusu pena invité mosusu pona kotuna ye mituna ya population matondo mingi tukutana lobi na masolo asika